Lelo toza na Paris, totambolaki, pe tolukaki place ambiance tokoki kozwa, mais tokokutana na restaurant des stars. Mama Wiva, eza restaurant moko, tona commentaire te. Neti toza na ye moko ameka ko expliquer. Mama, tolingi koyeba, kombo na yo? Kombo na nga Mama Wiva. Nasalaka mosala restaurant, ya restauration ba. Obanda mosala ngo ndenge nini? Ya muleso na bina bande to na bandaki chez aussi saté. Donc na bandaki na kin, ezate na poto na sa restaurant na poto. Na sa restaurant na poto te. Donc na tanga vraiment na ndenga solo. Bon, et ça les gars que otangi mais mambango ki na ngona côté mususu. Donc na sa ya la ntela na ngezo kezali musala ya restaurant. Donc ya restauration. On a salaka depuis Afrique. Si awa yango na salaka comme sala restauration. OK, ezala ndenge nini? OK. Yo mozo mona tani ba otindika. OK ya show, donc eza show. Ngamona ko mikumisa te, ponga na mikumisa te. Donc na linga batu baloba pona ngana linga ko mikumisa te. Donc na linga batu baloba ba mo ba mona yo mo moni. Otamboli pe na caméra haute. Siko yo suka. Ça soit ambiance ça wa. Là ça basta. Et ça passage obligé. Dans le lobby que ça restaurant star. Bino Monica batonyo so bavai na sima. Donc ba star, ba fille so bavandia. Donc ba star elonga mabeza ate donc. Maman, c'est très des années. C'est moni depuis na yena zo mona ka bataki. Bataki toko. Bataki toko. C'est très années nam. Bon, ngamo na ina teso na za bien. Na charmante, c'est qu'on a ça na ba belle, ta ba belle. Donc voilà. Donc eloko elandaka ndenge yo za ndenge pe kozala. Ba nyonso bazolanda biso surtout en Angleterre. Oui, ça va monine. Bana Londres, on dirait na yamba batu nyonso. Nga. Na bana oyamba depuis qui? Bana Londres. Donc a pe na continent na ye awa, a pe na yamba bango donc eza tant na lobi restaurant star, eza ka te oza star. Eza ka te ba yemba yo. Mais on dirait ça so ba yemba mingi nde ba on bazala awa. Ta na 10 micho. So na bina bando tanga na Pierrot Leblanc. Donc na bato pelé, lo bato ka ya ba combo. Donc eza nango te ozaka na combo donc. Ba plan na préféré za nini? Na kini vraiment bato ba yeba Mama Wiva, ba yebinga na mutu ataba. O vraiment yebinga mana ndenga solo. Na serva na kini, na serva mutu ataba. Siko ala ina ngana poto mutu ataba ngo ya nango passe. Eza ko atoke na victoire, basi ba kataki basi ba pesio. Donc on a changé idéologie. Ah eza ko malangwa. Donc malangwa vraiment mutu alira malangwa te so ale pa nga aye a kwalia. Donc malangwa nde na sala ngo bien des spécialités na ngai. On est tine ko sala restaurant. Na kata mboka mindele. To ye ba congolais ezala te que non, il faut que ndeko ke olia so wapi. Donc faut se retrouver awa donc na sala biloko nyonso na sala pe na biloko mindele. Mais ba mindele bango ba kima biloko na bango, ba lira biloko na biso. Parce que restaurant na fongola ngo 16h te na fongola ngo midi. Ah eza stade de France ya na sima. Uti na sima. Bauti na sima donc so boyaki na midi ba mindele na fongola midi ba mindele ba yaka ba liaka. Bato baza libanda so balingo koma. Ba ko se retrouver ndenge nini? Naza na Rue Londi numéro 20 la plaine Saint-Denis 93 210 la plaine Saint-Denis na Kasima Stade de France. Monsieur Guy Michaud. Yoro bakisa nini? Yoro bezate. Merci Kabon na kei boye ta la biso. Omoni ko eza le star. Omoni so ipena mingi ngaka ba garçon de bis. On va continuer à parler on va yaka. Omoni époque avec la bataille. Le long à Paris to vivre époque à Mama Wiva. Neto Zaboé, to ça la rebelle. To ça la Pierrot Leblanc bataki Tigana Olivier Bila. Puis petit nanga dani pa yawa. Merci na bino Mama Wiva. Omoni ya Mama Wiva. Awa. Dola a Mama Wiva sala na mwa mo kitoko makasi. Batalon de Toma, batalon de Belé, bateli koiba yakawa. O minyo lobezate to se pe na bino. Bande boye restaurant yara chaque jour to ara na place. Mbappé ba homme politique. Ba homme politique ba yaka. Ba homme politique oka ba yemba kapeka. Bato ba yemba kaka. Ozo komba. Yango bato ba yemba kapeka ko forcer boya awa. Ba yemba. Papa, na mono za ne sengo moko oyo zo bomba. Le sengo mo za nini?
plaisir quand il a moni bana Londres à se déplacer na idée au comme ça là oyo na se sentir pendant la communauté na biso to comme ko évoluer na makambo belé on comprend félicitations quand même à féliciter bien na idée oyo kutana biso ba ndeko na bino nakata boko plaisir pendant mingi et ça va mingi na pas na biso ndenge boyo tala biso pena biso photo ya mabino secret no des aranini son ami mama oui velengi et ça là toujours ka polémique donc elengi yango yo mo yeti oyo moni ba ebisio na simati na mikitisa nga na michaka boyete so otindinga kuanga na kimi mbango so otindinga na kimi mbango parce que ça na osala mais so na lobi que non parce que na mama oui velengi batu ba balola ngo kana ndenge na bango parce que yebi pourquoi ba benga yo mama oui velengi kasi elengi wana eza ntango ye na oyo yambo bien elengi nyonso ka fere mtalukeli nga baproblème fere ouais pas tu réfléchis nani zozolanda ngoloya na France okoleke ba mama wiva elengi wana eza nango te onde balobaka na oyo elengi so ndeni te eza elengi kake nalamba bien na mikitisaka na mitiaka boye te mpo na mama wiva na likolo ya talon te nazala likolo ya talon so nalinga bima mais so naza a nazala na se donc so otindinga na ke na mikitisaka yango moni naza boye siko nga moko mpe wivi nango mama wiva nango mikumisa te fo yoka témoignage epa bato donc eza nango plein eza nango ka mpo na la plaine na président Wilson te bato bayebi nga na matonge o bayebi nga na banda mosala na nga na matonge naza osalaka boye bato babenga yango kisi ata na kisi na oexplike na nga bino te ata eza secret na nga na oloba na nga te parce que bato banganda bazwa yango eza secret na nga moko ya kati mais bato balobaka kake eza kisi na ba jeune fille oyo bazolanda programme na biso conseil nini okopesa bango oyo bazolinga mpe kosala mosala oyo ozosala conseil na okopesa mpo nga tala asala nganda baparent nanga balingaka te mpo nganda ezalaka kaka deja moto oza na neti nga lelo mpo nazala na nganda moto nazalaka na ye oyebike na mwasi ya joski oyeke joski mutabemanga na poto bozala neti sikoyo esi ana ndako bozala neti sikoyo ti sikoyo opesa ya kwenda te nasala ngo awa ambiance ebandi koya lobi opesa kwenda te nasali 10 ans banda bengisanga na poto 10 ans oyo donc jamais nakobenga ne mpe kombo mama wiva ye mutu apesanga nga kombo na nga wivine kombo na nga wivine azwaki nga mwana moke yango siko apesaki nga kombo mama wiva donc jamais kutu na kokotia ye libanda donc tozalaka neti ye mutu abengisanga na mboka oyo mpona mona o boye eza joski vois ye mutu abengisanga na mboka mpona zala boye eza ye donc kombo na ye yango nga wivine nakoma mama wiva nakoma olia nango donc kombo nanga eza wivine ta mosusu wivine elinga esimba nango te ye mutu apesanga kombo mama wiva na kombo wana yango na profite nango sikoyo na ba jeune fille oyo bazolanda programme conseil nini okopesa bango conseil na kopesaka bango nganda eza te mpo bamama nganda toujours balobaka ke non bapesaka nzoto tu vois po eskizenga mona lobi mais eza bongo te biso bamama nganda toza toujours na réputation mabe bamisu basala yango mais nga nasala yango te mais toaka na réputation moko ya mabe mutu so amonika oza na nganda omonaka lokwa ke non osalaka ba n'importe quoi tu vois mais so osali mpe n'importe quoi so nasala yango nde bato nyonso bazalaka te parce que basi bamoni eloko balingai baluka nde basi bakenda comprendre comme nalobi ona okoloba makambo mosusu te eza teke non oza na restaurant obandi oteka masanga obandi komiteka lisusu non mais tozalaka déjà na réputation wana neti nga restaurant nanga eza plus que bagarçon bagarçon même temps nazali na kine restaurant nanga ezalaka plus que bagarçon bafille naza na bango vraiment eza juste mais naza na clientèle trop bagarçon parce que naza trop bagarçon donc il faut déjà nanu mobali ya moto alingi asala nganda alinga comme nga joski alinga mais badifficulté nini okutana nango ntango osalaka mosala badifficulté eza ebele namonaka mpasi na ndenge nini so na bandi koloba tosisa te badifficulté eza ebele moto mosusu aotinda oyo na ndenge bien te moto mosusu ayoka kombo na yo moto mosusu amona kombo na telefone na mobali na ye ayebi teke non eza po akombande malangwa déjà katanga moni mama wiva yo yebi kati ekomi problème ntango oya bandi otindatinda yo alors nga siko nalinga bato ya bongo parce que nayebi ke non oyo otikelanga mbongo so tuni tout le monde baoyebi songa na mikitisaka na mimatisaka te na mimatisaka
Quand on a côté dans la voiture, on a démarré, on a comme vraiment Mama Wiva. Si vous avez parlé au Baya Rotungisa, vous répondez à Bamoni. Na sola na bango ezate ka soli nga lelo lobby après non to kutani non on a ko solo zo expliquer mutu ozo na bano bimala bango nyonso ya musale za souvienté et bon yo nzoto no yo moso komi ko teka ngo mabeti comme ga wenze comme na ngo wenze mais si ko batu nyonso to na image wana même ba parents nga pona sala restaurant balinga te joski balinga te mais atanga moni ke comme ça mamba solo c'est comme ça na continent sala lilo basuka bato nyonso bayebinga abanzela na baparent nanga bana Afrique apesi bango mbote bana Londres napesi bino tout mbote naosala programme nanga na ya kuna me na oya me boyaka awa na yamba bino bana Londres nyonso na part nanga bana king bino nyonso napesi bino mbote bana couloir Madiakoko ba camarade nanga tout ba copine nanga famille nanga tout napesi bango mbote to boze belé moyena bando tanga ezate napesi bino nyonso mbote na restaurant na osaka musana salaka ba homme politique tout ba André Kimuta ba Papi Tolas bino nyonso napesi bino mbote malobi a eza la classe et la différence. Donc, eza la maître Jagger Moulenda et bien en pour ya kaka kolia chaque week-end. Donc, a eza top. Adno sabasa ba combo, moi on attend ba combo mingi ati. Donc yo mo moni, to la ba Gimiso, to ça ba Olivier Bila, to ça ba Pierrot Leblanc. Donc ba to bien ba trop. Restaurant Star. To ça chez Mama Wiva. Oh vraiment là place ba vrai ya ba vrai noko ba kutanaka. Tolia kitoko, to me la bien. Donc meilleur restaurant pour l'instant à Paris en gros quoi. Bon et là on tient ngana yawa parce que cadre déjà ça bien. Cadre déjà, restaurant ça bien, il est propre, hygiène a bien, ils ont un aspect accueil à Mama Wiva, na kukutoya, to se pela en ango, cuisine a bien, mère na bisa sénégalaise ça on a lambara bien donc yango le tient ngana vraiment na yawa. Bon moni na lo ba satebo ba négocier ba lobby. Moni normalement il y a beaucoup de miss de mona la si caméra et constaté de mona cadre oya cadre mo boye la classe il y a muto to alingaka na classe amitié na classe mo boye muto alingaka chaman place na valeur quoi il y a pas moment y voir oh il y a la place mo côté oyo que ça dit que place mo bien en référence à ma star tous les baba awa il y a pas de combo il y a pas de CT il y a pas de combo donc muto se respectable on a amitié à place na pas moi, il va pas me Restaurant des stars. Ici, on a des stars congolaises, entre guillemets. On a nos frères à nous, stars comme Gimiso Wanzo, Tati Ghana, Jacques Biznabo, Gounangou, Ngamoro Olivier Bila, parce que le restaurant c'est Lengi. Moi, c'est Iggy Star de Limite. Tu n'es pas Mama Wiva, tu vas à Gimiso Wanzo, Jacques Biznabo, Tati Ghana, Olivier Bila. Ça, c'est Paris.